Kaka ndenge ezalaka, les amis de Londres, tobosani te. Donc on est toujours ensemble dans les bons. Kaka ndenge ezalaka, Yvonne Todake ya ntongo déjà apesa ntango, nayebi te quoi, hein? José Mvwema, prêtre na kati ya Londres. Donc besecta trop. Donc pesa ntango, toujours en marche. Kaka ndenge ezalaka, mosala toujours ezocontinue, mosala ezocontinue kaka ndenge ezalaka. Tobosani te, tolobaki toujours makambo oyo ya pesa ntango. Bato wana bazoluka neti bakota na kati ya makambo ya pesa ntango. Est-ce bayebi source ya pesa ntango? Babosani ke pesa ntango eza entreprise. Oyebisaki bango te, Yvonne Todaki, ke makambo eza musique, un plus mpangi na Londres, nayebi te quoi, un Francine Bomboko, nayebi te soki naloba nini, Joseph Mansosa na Londres, Koko Chimanga Boss, donc amisi kitoko, nayebi te quoi. Donc makambo oyo teli nkoi, soki otiki yango, donc nayebi te. Donc PDG Manjekoko, pesa ntango eza ya bino quoi. Blaise Mavimpi, donc Didie Bolafa Makopa na kati ya Londres, donc ya bino yango wana. Kaka ndenge ezalaka, Brice Mpangi, ah, donc nayebi te quoi, Daniel Kosimanto, makambo eza danger. Claude Mignon, Claude Maloba, nayebi te, ma Charlotte Pijeve, Ibrahim Nzambe na nyonso. Omoni, pesa ntango, makambo opesa ntango ozoluka, nayebi te quoi. José Mvwema, José Mvwema prêtre, José Mvwema prêtre, José Mvwema prêtre, Ivan Todake, pesa ntango ya bino yango oyo. Botuta toujours Ibrahim Nzambe na nyonso. Kaka ndenge ezalaka, bana, mosala ezocontinue, toujours kocontinue. Mais kaka eloko oyo leader ayebisaki ngai ke eloko wana mpona nani wana, nayebi te quoi. Donc matosi mpe ezali awa, nayebi te soki nakoki kosala yango na ndenge ya système. Kaka ndenge ezalaka. Il était comment, les amis de Londres? Nayebi te. PDG Manjekoko, Amisi kitoko, Yvonne Todake. Bino bagati wana te. Jardin bolingo na ngai se yo, Nzambe bolingo na ngai yelele. Lele lele o, lele yele o, yele yele o. Chéri mama, yoka kolela na ngai yo, ake ata elaka te oh. Masuwa ekona na ebembe, bolingo ekokende a mama ye kode minyo maloba ye misi kitoko. José Mbwema prêtre, PDG Manje Koko, aye bolingo osalinga boye vraiment. Charlotte na ngai, yosalinga boye mpo nini? Yarami ya misi nga naleli na ngai, PDG Manje Koko. Nga naleli na ngai ye. Amisi kitoko. Nga naleli na ngai ye.